Babinoyo. Jour moko na bando na mutuka po boyebi ke na tambola kanga moko. Ebele babando tunanga po ni ozaka na bag. Ok na minute wana basi ba zingi mutuka. Yo lingo sakana secrétaire général Muyibi osala ka makamno nga le petit okomi bomisa pamba. Okomi botala baton sikoyo na koma eko sengela ye. Bon, eloko na lingi kolobeza boy. Ba ministre mususu ba bengi balobi baza koya awa tosilana na kimia baboyi kokutana na base ya parti na trajectoire na bango. Eloko mususu na lingi ko préciser ango na bapanzisa ango. IDPS viva. Na lingi ko yebisa bapanzisa ango boye. Toyoki ba émission ebele bo organiser na ba organe de presse na bino. Certaines personnes disaient quoi? Les ministres ont raison de ne plus recevoir des listes venant de leur parti politique. Mais je vais vous dire une chose. Le chef de l'État est un élu du peuple. Mais pour composer son cabinet, il s'était référé à son parti politique, IDPS, sa famille politique. Il pouvait constituer son cabinet sans se référer à nous, puisqu'il était élu par tout le monde. Il y a quelques conseillers ici. Je vais vous prouver. Conseiller Joël Téléma. Il est conseiller dans le collège de la santé. C'est un docteur. Dire que non, à l'IDPS, il n'y a pas une crème intellectuelle, c'est une insulte. Il est là. Conseiller Ange Téléma. Yé amemi parti na ba négociation ebele aux niveau de Tidni. Diplômé supérieur en administration des affaires de l'Université de Liège. Université de Liège. Combattant. Téléma. Lelo Tomoni Bongo UDPS, Zalaki Bongo la matinée politique. Papa est secrétaire général Augustin Kabouya. Zalaki Bongo la maloba liboso ya bayi UDPS. Kasi na suka lelo tonto yeba nini oyo simbi pe nini lobamaki. En tout cas, na sepeli makashi lelo nazana esengo munene po alobeli makambo moko ya mutuya ke bikolo nyonso bazana parti bazana IDPS bantu ya bandundu ba témoigner tozana ba professeur et puis likambo yo kobeta sete makasi déjà likambo ba ministre na biso ya IDPS balobeki ke non batu ya IDPS baza incompétent pona ko engager bango donc aza ko se justifier te nde yango ya lobino alakisika ka ba cadre nyonso bawe batangi ba ingénieur bazali ba licencié bazali attaque radio moko zate bon seulement ba licencié donc nde lakisi ba docteur pe androit bazawana alakisi bango nyonso atelemisi bango to sepele makasi et puis alobi que 70% eza confirmé po bango pe bakoya kosenga biso nyonso bolimbisa wana ndenge balobaki wana po balobaki biso tosepelaki te po pouvoir eza ya biso peuple. Au niveau de PES ezalaki na matinée politique bapepa le secrétaire général ezalaki na maloba liboso ya bayi UDPS nini oyo simbi pe nini oyo elobamaki. Ok, nakangi malobebela nini ya mokonzi na biso CG secrétaire Augustin Kabouya concernant premièrement makambo ya 70%. Vu que biso bato nini ya base le président national d'abord yani ya base c'est que incarner ba masse belé na sima nga ba chômeur pour tout ça et là que toucher nga mingi isa le fait que ba ministre belé ba fléchir nini mabolongo na bango devant circulaire ni ya CG exigeant 70% n'est-ce pas ya nini ya ba combattant ba intégrer ba cabinet je pense que ça la ndemo ko tina bani ba entreprise ezala qui vraiment eloko nini ya mutu et puis ya makasi nga na retenir ba ministre na biso moso bazali ko tia tetu nazo bondela bango bala na nzela ni ya bato mosusu o basali bongo sinon ba ko rencontrer nini ba membre nyonso nini yoka base na nzela na bango donc ezalaki matinée moko boye oyo et former biso mingi et puis instruire biso mingi na oyo elobamaki
Je pense que c'est au moins ça. C'est nini le bama qui le na mafia politique nini oyo kangi. Merci beaucoup maman la journaliste. Comme nous avons un débat fédéral, on a Lupunga, la fédération Lupunga. Entre-temps, je suis président provincial de l'association Moroya Mounene, la combo à jeunesse congolaise, sécuriste, juste été en sigle. Tout ça qu'il y a eu dans la matinée politique, la permanence avec notre secrétaire général Augustin Kabouya pour recadrer. Moi, nous toujours que pas 70%, nous soutien chef de l'État, nous avons redynamisation à partir de ça. En ce qui concerne 70%, je dis que les ministres sont pétapata, mais si j'ai attiré ça, si comprendre. Zongi na parti na décision à parti parce que biso na IDPS toujours na pousse à unité to soutenir chef de l'État yemoko si j'ai même chef de l'État sengaki batu na parti ba conseiller na ye ba oti na parti à combien plus forte raison que yo mutu oyo ministre nommé par le chef de l'État bazo sengo 70% contrairement à la parti mususu ya 85% tout ça opté les milliards. Tout ce qui est là qui va monter, mais c'est déjà lobby qui va comprendre ce qu'il y a. Dans ce pays, il faut 70% de la partie pour combattre biso tobuna qui nanzela bande kuna biso masana biso musu bakufa les lobby se photo sala musala ba jeune bazo finga o batanga tenini ba intelo bazawa je suis licencié en économie option gestion financière na zappé botala tobala tous ba responsable bato balongola biloko na mito bakomata batanga te batanse du n'importe quoi. Donc on est intellectuel tous à la lisanga kombo na ngai maître Didier Kondo Pagna nazali porte-parole général ya ba interfédéral nyonso ya IDP Tshisekedi na Congo toutes les 4 langues nationales confondues. Na matinée politique ya lelo biso nyonso toyebi tango makambo ezalaka oyo tozo comprendre yango ebandeti na suka te tozoyeba yango pourquoi ezosala boyeboye te. Mokonzi na biso Augustin Kabouya secrétaire général na biso asangisaka biso mpona koexplike biso ce qu'il y a au juste yango wana lelo abengisaki matinée politique mpona koexplike biso likambo ya gratuité de l'enseignement. Moto nyonso esengeli ayeba kezali likambo oyo ya constitution ya biso ya 2006 kutu tango za koma constitution wana parti na biso tozalaki kuna na kati te mais lokola mokonzi ya mboka awote na parti politique na biso parti oyo elakisi bato respect ya démocratie na mibeko ya mboka depuis 36 ans lelo 37e année alobi mpona nini mboka moko bana ba mususu batanga ya bande ko mususu batanga te ekolo ya ba Minerval ya ba frais ya boy somolo pakala esengeli ati en application disposition ya constitution oyo esengi enseignement ezala gratuit nda lobi banda première année primaire ti na 8e année. Merci, na remercie nos CG na biso pour alobeli biso clair makamundenge zoleka na mboka na biso. Eloko liboso o mokonzi na biso auti oloba lelo na temple de la démocratie o toza oyo eza mpona dossier ya bandeko na biso basango. Basango babimisa biso na banzela na bafaçon nyonso tu babengisi bato ebele bakombo awa bamédiocre. Mais lelo tokombo mona ki médiocre yango esili bango balingi bazongisa yango. Mais biso biloko wana tozolinga ngo lisusu te. Omoni biso nde toza boye babosana ke toza ba combattant biso to ba combattant to soutenir chef de l'état na mission na eti na suka e wana te. Na mita o bo bando senga intérêt du peuple intérêt ya liboso yango wana ti éducation soki mwana mutu eza ya kokufa est-ce que mwana ozala bien eloko liboso ezalaka nanu mutu ya mutu ifo sala nini esala mais basango bamemela biso mulunge bango bana mulunge soki bamemeli biso mulunge bakoyoka son tokobanga bango te tokomaki de na position ya ke to bloquer bango nde ba bloquer bango na ba province mususu mais ba maîtriser biso nanu tozozela bango na ba marche na bango ba préparer jour à marche eza jour ya opération Kilbopeto mais bango bazosala biso bakeba bimana bango na ba sultan
biso pe ba combattant tokobanga bango te osala nini tokutana na bango nanu bakoyeba biso sur place nde tozwaka makambo seke bino mpe bokobima mokolo yango libanda mokolo yango makambo yango oyebi le 19 yo oyebi le 19 eza makambo na biso lancement ya kini bopeto oyebi mais sikoyo bango bayebi ke mokolo yango eza mokolo ya kini bopeto bango balobi babima tozozela bango base prépare biso toza pre na nyonso bakosentir son merci eloko ya mibale mpo na makambo ya bakombata batanga te balobi 70% nde makambo balobi bino bolingi baministre basengi bapardon to ndenge mpe balobi boye bino bolingi bopesa 70% na parti entre temps bato bozobundela na parti mingi na kati ya bango batanga na bango te merci balobi biso totanga te mais ntango tobandi otya bapine na balabala wana nde tozalaki quand même na utilité mais lelo ekomi bakomi baministre babando boya biso malgré bapardon na bango basengi mais oyo eza base fo bakosenga biso pardon awa makambo ya oyo bakomeli CG oyo basali boye bango fo bakosenga biso pardon awa po jour batiaki bango balakisaki biso bango awa tomonaki bango baya koseskize seke biso mpe batabelili toya mokolo yango mabe eza wapi bino bana mposa baimage bopesa bango na actualité baya eloko te biso nde tokreaka actualité bazwi bakomi bilobaloba toloba nano toke epai tozoka epai bino bokosenga bapesa bino 70% bongo peuple congolais bango nyonso batangi classe basilisi bango basala mosala te atalaka UDPS te eza mpona bongo te omoni bandeko na biso surtout twa bacongolais mais biso twa bana ndako mpasi oyo biso tomoni na mboka oyo yo oyebi ero biso toyebima to réclame pouvoir oyo bandeko na biso ebele bazalaki na babar basala bolingo na banzele bazomela bambwata soki bamoni biso tozonga boye tala bazoba oyo bokozwa nini mais lelo makambo yango eza na ka na biso tokoti na bakasho moko tokobeta bino masolo te mais toza bakongolais tokokabola te kongo eza mpona biso nyonso faci eza mpona motu nyonso tokokabola te biso nyonso tokozwaka misala peuple congolais simba nini na matinée politique ya lelo oyo elobamaki bongo na ye moko secrétaire général Augustin Kabuya eloko na kosenga bandeko na biso bapeuple congolais ndeko na nga tolongolaka baignorance na kati ya motu oyo batieli biso tribalisme ezolia biso nzoto c'est faux ntango tobandi obundaka Kabila alongwa ezalaki kaka oyo baluba boye na boye te tozalaki bomoko ndeko na nga tosoutenir chef de l'état na bapense na ye tala eloko ya liboso oyo atieli biso bamama mosusu baza na bana 6-7 mobali akufa atekaka makala mpo komisa mwana na classe eza tout un problème mais tala lelo mokonzi ya mboka susi wana atieli biso kelasi ya ofele eza ide ya biso moko tosoutenir yango avant ke oyoka moto mosusu azoreklame oyo boye bansenya boye na boye biso moko peuple congolais tobimana na balabala mpo eloko wana eza mpona intérêt na biso nyonso nde eloko na koyebisa bapeuple congolais yango wana merci beaucoup merci Diema